Ekodime ekodime. Kotisa badiabo mama atindi yo boya papa atindi yo boya omoni mbongo na mesa yiba. Bino botika na koyemba nde boyemba ndenge wana, eske bayemba yango bongo? Awa toza na kati ya eglise, bozoka yemba banzembo nde boyemba ndenge wana, bayemba yango bongo te. Bozala na yebisa ya Debora ayemba yango bien, ndenge ayemba kitoko koleka bino kuyu. Ya Debora ayemba ndenge oyemba kitoko ndenge wana, oleka bango, oyokisa bango motema pasi. Ekodime ekodime bongola motema na kindoki na yo keba na moyibi na yo keba okozanga lola keba na lokuta na yo keba. Oyo su nani aye kotia tableau oyo? Soki ya bacommissionnaire, nani aye kotia susu place? Ekomi nini? Ekomi fulu wenza ndenge nini bakomi kotia awa? Bonjour Mamadou, nati agence na nga awa ya immobilier, nakóma na nga commissionnaire. Yaya, tala kaka na Kongo oyo tokomaka makambo nyonso, soki omoni yango esimba nango, fo osala na yo kaka. Nakóma na commissionnaire ya makambo ebele, bandako ya bastudio, bandako ya minene, nasalaka na ngai. Eh, ma Solange, yo kaka nde moto oye lisusu awa na tableau oyo. Yo bande koteka mikate awa, otie biso na trouble awa na mapa na biso awa. Oye lisusu na pondo ekuba awa, eh? Ya cher mpe lisusu yo te otiki, okomi su na tableau immobilier awa lisusu. Mama, yo ozoluka so problème to ndenge nini? Oui Mamado, nakóma na nga commissionnaire. Tala kaka na Kongo oyo, fo kaka kolukaluka kaka ya tour oyo. Tokoswana te, tokofanda bien, vraiment tokoyokana na biso ntina suka, makelele ekozala te, toyokana kaka, toza kaka bandeko. Eh, ma Solange, nayoki yo nyonso olobi. Kicommissionnaire na yo, ozala mpe ya kimia, sikoyo ozala sérieuse, mpo bana basi toyebi ke basalaka makambo moko ya bien ya kimia. Toboyi te batrouble oyo olie mbongo bato, ekomi bino porte ndako moko kolia yango na deux personnes na mboka deux personnes. Toboyi makelele awa na esika oyo. Eh Mama Do, ya biso eza nango ya solo, tokosala na biso bato te, toza bato ya lokuta te. Ya biso eza vraiment ya bien, vraiment. To soki oye mpenza ozwa eloko na yo, okozwa yango mpena, osepeli mpena makasi ya kitoko.